J'esquive TV, c'est notre chaîne. J'esquive TV, c'est votre chaîne. J'esquive TV, c'est génial. Partagez et abonnez-vous. Ngana zali marque déposé Yalo Fombo. Tenga kuna mande fo komenga makasi bonango beta no kesa bato. En plus na yebi ba jeto orchestre loko ba futa batu te konyo la batu diembela ka na nga présidence ala courager créer ba relation ba orchestre tout. Ozalaka pas boka bosser. Ah comment nous otanga olobi? Na tuni Rwanda ka mwana sutenga na yebi Rwanda ka pas ka bosser ozalaka pas ka bosser. Nini? Collègue na nga ka bosser to kutane wana idée na yo. Wana ta collègue na ngai. Collègue na. Ka bosser. Kabo c'est le moment où ça beba. Na odimine on a sengo car na sala promotion do boya. Na odimine 12 bandi wana. Pona yebi aza muta keto muta nsima abetsa ngope peine perdue. Ayembi via j'aime avec Madilu mabe ba guitare mal accordé. Dangwe la générique na suka na tunie Monseigneur Bilkington Monsieur Yukata. Yebi sanga suka na 40e niveau. Ona longwa kala na zoka moyo za na kinite. Rwanda ba longwa kuna kala u badesa. Ngozo kana suta. Yaki na carte, yaza na carte, auto zo kar mikolo. En plus coureur de chipola bimana ba danseuse na boka bosa muninga na. Yo moya mutale mutakala. Ya na oteka masango na venir ba Gibson na Kisantu. J'esquive TV. Merci beaucoup na balandinyo sur J'esquive TV babi J'esquive TV nde makambwa yango nde base. Tokutani subongo l'émission na biso bakenda wapi. Bakenda avec Jigel Mangani. Jigel Mangani Pulupulu autrement appelé Pulupulu. Babi remplacé à Pululu na monde o na Kinshasa babi Pululu akufa mais bato ba remplacer bazali parmi bango baponaki moko. Yende Pulupulu tozana lelo na plateau na ngai mais tikana pesa bambote na nga na balandi monene ya J'esquive TV ana pesa na boss na nga Tobi Diamaela na États-Unis bambote belé babi Junior ou Philippe Papouche Maria Mbamba la beauté suprême Marie-Hélène Mayalou mes condoléances babi to lela na bayo baza kolela Marie-Hélène Mayalou a perdaki nièce nae donc mes condoléances déjà programme matin ezobima déjà je crois samedi oyo. Donc Torozana parce que ça a recommandation il y a Bible tout le bateau bazolela donc on appelle si dino so kimbote balobi espace centre culturel ne Congo yangonde ya bibiso bisika tomo na ba ciment tomo na bato belé bakasa vubu ba de kusu baza vraiment ebelé awa ba kimpa vita baza ebelé dans centre culturel ne Congo donc on a posé ça ba émission on a posé ça la théâtre ba répétition au benga numéro plus 243 89 48 817 46 donc numéro benga yangwana do bengi numéro na ngamoko 84 71 23 54 to retient en contact na bato ni noko sona bango po louer centre culturel ne Congo donc na ke dero peut s'inviter na ngambote Jigel mbote na yo Paracommando appelez-moi Paracommando mais la grenade. Bonjour na Internet tout au balanda biso na minute yo. Bonjour na Dadangwabana, bonjour na Fiskelele, bonjour na Chico Simiti, bonjour na WhatsApp na biso Ferego la poto na poto. Na moni maman Natacha Gola Tantini Kukabu ainsi que maman présidente Natacha Gola, non, maman présidente Fanta Fofana la diva. En tout cas, excusez-moi, maman présidente Fanta Fofana la diva, lettre F au président Ferreye Moro. Après ça qui a baptisé qui a la couronne donc rien à dire. Oui, kasi on a battu bateau soutenir Rwanda car dans sa basoke zoya kalamingité la danse la plus facile. Attention mauvaise haleine. Pour ba gladiateur, ba gaulois, ba ndimi ko tchana président Ferrego là. Alors non Rwanda ka photo tindiga yo. C'est le temps. Na ume na musalo makasi. Merci beaucoup Wandaka, boni santé na yo, boni basangona. Ozomo nakaka c'est la pédicure. Atana zuya ndambo na zobongo la bana c'est la pédicure. Allez ici ça va. Chez Wandaka c'est la pédicure. Atato zuya ndambo to zobongo la bana c'est la pédicure. Kaka. Ya. C'est la pédicure. J'aime papa betango. Atato zuya ndambo to zobongo la bana c'est la pédicure. Kaka. Ici ça va. Chez Rwandaka, c'est la pédicure. Attends, tu es ndambo, tu sois la bande, c'est la pédicure. Ya, c'est bon. C'est la pédicure. Babi. Santé kitoko. Yoso za kitoko. Mais boni basango Rwandaka mwana lisu te Rwandaka bunga. Ozalaka pas boka bosser. Ah, comment nous otanga olobi?
Na tuni Rwanda kama na sutenga na yebi Rwanda kai paka bosse ozala kai paka bosse. Nini? Mais nazolo balingala papa ozala kai paka bosse. Olobi nini? Ah, te après ta zala na moni. Moni mikolo malobo zolo bana monoko loba toza se comprendre te. Balingane, c'est pas lobi boye na bandela Rwanda ka na yebeli Rwanda ka et paka bosse. Ka bosse. Nzambe na moni kombo les autres troubles. Bon, Rwanda comme na soute. Le fombo bendela Congo Love Story vie shora mbemba bana bumbu bana selembao. Ngana zali marque déposé ya lo fombo. Lo fombo mutakota nga studio na vie na ngai ya liboso. Tant na boagi bye bye likili. Lukebu ya beta nango. Ouais ça va chaliser deux fois té. Deux fois té. Bye bye Nikili, Lugebu bangi je t'adore. Bye bye Nikili, Karine Beyoko prend bisouwa. Bye bye Nikili, Naneteni na prend bisouwa. Yaya kata. On a vu dans le fombo. Un coup de flamme. Kata démarré. Un coup de flamme. Démarré. On a vu dans le fombo. À côté de ça, to boire na masala Golbert. Honorina mwana. Honorina pat. Honorina mwana. Honorina patralo. Honorina mwana en français d'Iniero. Le fombo na basé. Hey, Charles, ouais ça va chaliser deux fois té. Hey, ouais ça va kiname. Hey, deux fois té. Kata. Oui, ça va chaliser des fois, tu vas noaler, va dringer, tout battre dans l'ail, va ta bomber. Oui, ça va chaliser dans sa bazoke zoya. Pour répondre des questions, on papa, ok, liko na tout ni boni basangwa Rwanda ka na ebele ke pa kabosi. Apparemment ça sukuna te so longo ebi singara. On longo kala na zo kamwa yo zana kinite. Rwanda ka longo kuna kala ou ba desa. Longo zo kana sute donc tozo e baté. C'est le meilleur parti ça rova na ya tabeti mais la zaka artiste de sang. Azo calculer azo bosser quand na kuzu yango ce qu'on a yé dans sa bazoka. La danse la plus facile. Attention mauvaise haleine. Pourtant là ba fier mon solo. Ata brosser ndenge ni ba no pas mon solo. Mauvaise haleine. Ya on a essayé lango cri na zo boaka yango. Donc mbote na ndo molino leader pour dimanche déjà mborezo yinda. Donc ndo molino leader yo bine tozo causer. Ya zo zo plan. Merci na papa Hervé Gola Ferregola ya mukolo. Kuna kuna. Tenga kuna mande fo komenga makasi bonango beta no kesa bato. En plus na yebi ba jeto orchestre loko ba futa ka batu te koniro la batu diembela ka na ngenga présidence ala courager créer ba relation ba orchestre tout pas si papa maman s'il te plaît pas si na yebi dia ba orchestre tout. Alors vous mena zanga moso na okemba nga mona la linzala na zanga moko ke ba mona nga ke na oleka na lobela mutu mo boye na balarbe fort na nga moko maram na ngai moko do na bagi non sina koli na umeli na nyo kwami basimezanga ba touche na mona marambe belé ba kote musupe boulard wanda ke zalaka mukie epesanga bakanda na kenda na kota caserne na bina ko sala ndenge nini ba mbangu ba koganga lelo dans sa bazoka ba oza surpris ba oza clip makasi ba oza musala donc voilà. Wanda to ko parcours na yo wanda to bien que za moi le fond mais moi bisika oleki parcours no na musique ezandeni. Appelez-moi Paracommando amela grenade. Appelez-moi Paracommando. Ouais Rwanda ka beti na ngiringiri awa. Rwanda ka beti na Nouvelle Miami na pesi fi na Lipemba la mbote. Rwanda ka beti na Click the Star. Na ngiringiri Rwanda ka beti na Stafflon wa faut tuna ba fi na ba Matima Chuda. Il faut tuna ba fi na ba Zaoul wana na boka na ba Bill Clinton pour bila risima wana na zaki doubler à Jantamicine. Tu répéter dans le collègue na sekuna sayo 24. On comprend tu répéter na monda ko mo 10 000. Ah Rwanda ka na uti loin. Ya on fona signer ma ngai. Donc na bisio ke staff London to pas ma mundele na le collègue. Tu beta na vina Matima Chuda ba Papi Magen na ngiringo to musique pour na l'équipe pas vina na Papi Magen na ngiringiri na staff London to zai ngaze doubler à Jantamicine. Après bila ya to bossa pe na bila yo kenaye après na longwa donc voilà quoi na kenepe pas vina ngaya Jackie Mulopwe JDT Mulopwe pas Popi na pesi mbote na leka pe wana na ba na leka wana ko to na répéter pas vérité mvuki ba niolanga bien prendre zonga c'est pas le fombo na bité boulot zaka dimi to zaika ba kanai to na ba soutien ni wa mi fort
ah nzambe na longwe wana tana longwe wana na landeli ve nanga godé le fond na ba fait Laurent Kadogo en États-Unis na PC Mbote to bandi mouvement to nanga ngai le fombo Laurent Kadogo donc to répéta na part des presse pas président Rachidi Koupa na PC Mbote dans Paris président Rachidi Koupa le président Rachidi Koupa donc na bandal part des presse donc on répéter na mon que de Simba na ngati ah na bi na genda émission mo na BRTV wa Frank Stemay au sala on a kala Frank Stemay na kutana siko na collègue na kuna na gigizoa collègue na kabose to kutana wana ah idée na yo on a da collègue na ngai kabose zelo mo za obeba ndeti loko za donne-moi ces clés c'est kabose c'est clé et kabose donc comme kala et loko moi ba wolo ba cette sac ici est kabose et kabosi cette sac donc comme kala voyez baby mon français hein to kutana inaye français na bino ebisinga ke non faut ko kota o sala na bambembe o sala bandeko na yo ngana kota orchestre na awa na station Bongolo awa na Kisantoise na yaka ba répéter ba préparer nous les mots ya maya pembe ba vider ba vanka na réunion bo Rwanda ka kota Rwanda ka banale lobo ya master koti dans la salle test été est-ce na kota premier plan ba robox na boaka ba kombo ba tukaka via gazul sulman mto ba boxa pecho azambila o tevier c'est de vider makamuri via gazul ana mikili na pesi Mbote histoire vraie a gazul sulman ya kati na boxa pecho wana Kinshasa na Mbusu tona longo wana na beta Zakalara ngam na bandaka début générique wana kabose bulembi aye na bamoto na ye auti na Rwanda ka kwa na mabele Willy Mushenya sepela Charlie Mboshana kriya wana pa vina ngai collègue ya ozola la trop fozala pas collègue ozo comprendre moi ezo ngaka ba bi ato bomba malamu ato ngo masquer mais conscience no mo zo moi ka ngo benga ya mo vie collègue mon vieux président boka bosa muninga na yo mona mutale mutakala ya na oteka masango na venir ba Gibson na Kisantu yo mona mutalelo ana beta na somo ouest oyebiete ve des fois memisa ba matin na kata ba kara diembela tsayaki na dola na dépôt awa yo yebite na dépôt awa na dépôt oyebi dépôt tena non cabos na yebiso que c'est clé et cabos c'est clé c'est micro et cabos. D'accord, je comprends. Tolo nani. Kabose bulembe. Na ngai collègue. C'est bon, to collègue do ba tutu ba beska Rwanda ka longwela, eska Rwanda ka zalaka, do ba yebi na autant ba comme. Problème boya. Na nukar na ngazi leader mo sankar. Na zana ketch na na jeep. Vie darli mo mutape sa ngai. Jalousie na orchestre na yo pe ketch na mo na ngai ya pembe. Soko tuni vie na nga jino lia. Ngana beta mambali kolo ya lukutate. Vie na nga Serge. Jino ko mais soko tuni ke Rwanda ka lobi azena car mo ketch mo ya pembe za faux ouvre. Non, wana biloko asika wana kutu wana kotanga biloko wana te moi de déplacement ngana beta na orchestre mutu te mais car ya lingana za mbila ngana za castré ya gazul zulumana katanga libindi moko na tikala na moko castré dans la mbila na yebi je mise mota ko yela nga trafic pona yebi bango tune ba uti ku poto bazolela donc pona yo ka bosene boela mutuka yo na ka bose problème ozana ngo ya mutuka car na nga totambola na ya limba 5000 na ngo beta suma solo te yo rappelez nga limba 5000 limba $5 cabos donc ce truc est cabos ce truc est comme kala o bulembe gas o bulembe mbona te nga na yebi ko mbona te nga lo ba ce truc est cabos donc ce truc et baby déjà comme kala vous comprenez abomaka kocha balimba bomelanga pompe na loba te comme yo weranda tamona karna nga akota na rep weranda ka ngone to na siège awa weranda ka tatonga na vanga na sima na bimi bonjour yo na odimneo nga na sengo karna sala promotion do boya na odimneo 12 bandi wana o ya pino matina microbo horizon solo chubio migida chu on mo sima microbo kita mais chef nini o kolo orchestre abaki o matarati mais comprendre mukolo au moins ata moi si so lingoto do forcer ronio kwama yana jije bona longo na ngai likola kar na nga yango na longo na benga e na allo vieux na longwe pesa nga passeport ando voyager donc poto azwa passeport to répéter non parla pas achaboloa azwa passeport a remettre ye na azwa passeport gigizo à présent na nani na achaboloa ba remettre nga passeport na longo nga moko
ngaba longola ngate oza mutu oza journaliste donc landela ba information wanda ka longo ba longola ngate na longwanga moko yango la veine na parler na bengi tu na mumbafu koko big koko maître na bivie il faut na sala plan mo boye vie tu na isinga petit na moni babwaki ogobi na wapi na lipeka buka lipeka na buki nabu ogobi na wapi na lipeka togobi na wapi na lipeka buka lipeka na buki na resusu maestro Fabro Curios edie kidi toto ebi na te kidi lokolo ebi na ba kidi toto ebi na te toto vetu na lobi Rwanda ka zwa bazoka nabi leader bazoka abi a shingom salango cri décorticango devoir na PCO yango wana salango o moni pesa mauvaise haleine na PCO devoir jula mumbafu na poto abi na moni babwaki lokolo babwaki loboko yo zwa bazoka na sali na bandenge na ngana na bwaki la bité okomi kaka te zwa bazoka décorticango moi ça on pesa biso mo extrême ke les bazoka te apusa na pembe na chérité. Ça c'est la nouvelle danse. Ça se passe à machin. Ouais, ça va kinam. Ouais, ça va chaliser. Deux fois t'es ok. Dans sa bazoka. Togoli à bazoka. Dans sa bazoka. Togoli à bazoka. Ouais, les bazoka te. Apusa na pembe na chérité. Ouais, les chingom. Ok. Dans sa bazoka. Togoli à bazoka. Dans sa bazoka. Dans sa bazoka bongo ya boum. Dans sa bazoka chingom na ali angodi. Ya zoomé ngako papa. Bana pote fo batala bazoka. Oya lié bazoka te. Apusa na pembe na chérité. Dans sa bazoka izoya. Merci beaucoup Babi Rwandaka. Dendo toke. Hey. Bayo sombo sana dendo. Mama dendo, mama dendo. Hey, est-ce que yo sana dendo? Osana dendo. Dendo mama dendo. Hey, est-ce que yo sana dendo? No. Asana dendo. Bayo sombo sana dendo. Toke. Dendo mama dendo. Ezoya. Dendo. Il va danser dans mystique hein. Dendo ezoya ba chéri ba robi nango. So za ne vunde cité vanda. Faut ça na cadre dendo. Ils ont la carte générique. Voilà. Merci beaucoup Babi Waneza Rwandaka hein. Bino mo kenda zo pesa makamwa. Yezaga bongo se senge telema atelemi. Aningani. Wandaka toto muna panda bakon. Sana dendo. Wayo sana dendo. Dendo mama dendo. Osana dendo. Asana dendo. Bayo sombo sana dendo. Toke. Dendo ba mama dendo. Dendo ba mama dendo. Deux fois c'est dendo zoya. Merci beaucoup Rwandaka. Rwandaka toto za na confinement to moni. Kato so. Egoya. Nazala prime Jamiro na sala batterie âge à 40 ans. Donc ba ya excusez la on a 40 ans chez vous donc naza désolé. Allez, âge à 40 ans. Té. Âge à 40 ans. 40 ans chez vous. Âge à 40 ans. Allez, ya na bango bakate la ke fufoué. Eh wow. Allez, ya na bango bakate la ke fufoué. Eh wow. Âge keye. Wow. Ok, allez, âge à 40 ans chez vous, âge à 40 ans chez la fou, eh wow. Merci. 40 ans, bakate la foufou, âge keye, wow. Bisonyo so banandaku, izoya, ezaka na kata bazoka. Babilo bien ça on a un message en tout cas ba 40 na biki ba na babar ba chez bango ba excuser nga et ça un message ba jeune ba 40 ba chez bango donc pour la mo foutre na nga
Baba kaza na longo kese na bango na rodaye car ezali na zo vivre na ngai donc bo vida à l'aise na zangana ba tutu bango ba boire ba uli musheni ba tete ndai na zangana bango donc ba vina ngai risemfuki na zangana bango moko na comprendre malamu te na makambo olobi mpo na yo na kabos ndo ozoloba président kabose ezoya te nalobi boye tanga komona nga te na émission na ye madame eza na eloko moko nde na comprendre te nalingo faire comprendre nga donc ti bowele mutuka ye azalaki na mbongo osomba mutuka te azalaki na carte ye azalaka na carte atozwa carte mikolo oyo en plus coureur de chipo babimaka na badanseuse donc soki asali na émission boye fo nazwa numéro ata nayebi ke oza momia mutu akolandela akotyalo mala leza abima na yo apratiki yo kabos c'est trick kabosse kabos c'est trick vraiment nauta omona bacoustique ebetaki awa yo obetaki acoustique te ndeni namona bacoustique ya ndenge na ndenge namona mpe kabose abetaki acoustique na kitoko lanana eloko ya collègue abetaki wana guidare désaccordé en plus vie madilu ata aza kokufa azolela nzembo nde bayembaki yango mabe vie madilu malamuki abi non nzembo boyembi yango mabe acoustique a danger za ya palzuria ya mukolo oleki bango feregola molakisi ya mukolo feregola mutabeteka acoustique yango bango tu balandaki okombane babichabuchabu bamboa banani batutu balandaki acoustique ozo comprendre eza mabete kolandelo kwa bien ndel feregola salaki lo kwa bien bolandi mebo yango na ndenga ntima keto pona yebi aza muta keto muta ntima abetango pe peine perdue ayembi via j'aime madilu mabe ba guidare mal accordé ba guidare on landela ba guidare ba beta mal accordé betekte poani acoustique au salaki ngana niveau nga fo ba yekusanga na pa vena nga jino wa na répétera ta ba yekusanga ko yemba ngana oyema na ba animateur na ebina fo ba lakisanga yi ko sa ko lyanga na sonité ngana na boyena na bando yemba te fona kanga na chanteur moma ala kisane ngai na yebi na ngate ba lakisanga na ebi mambo ya animation ba cri mambo chant fona kanga na chanteur na ta ba master boya ba yemba ka boy ozo comprendre netelo mo ya frisel fona matosala ngodonge deux fois te na zo biso na orchestre na orchestre mutute mais keba na zo ebisa yo keba makambo ezali keba o ba ozo lo mo a 2 minutes ba la tongo ba mone lo mo na frisel wana na ndenga mabe deux fois te na simo eza ba kinam o eza ba chaliser fona solo na ba master to sala moi qui est moto kangisa to keto il faut que lundi il faut côté na marketing na bureau pour tout bang eloko tenga na zambo na mfumuki mbangu mona porte bol ya muta ko kanga zate o koloba te ba ko kale yo azate nzeleza de propre nzeleza bien na respectera nzambe ngana fuka makana le la pa nzambe na za faire de père et de mère donc fona na vegino to sola pena na ba master moi rep moi elo moi frisel 2 minutes 30 to coach sango to zela retour on comprend pour na ngo déjà ondaka na nde bobwaka na bino nyonso baanimate nani okolobaki oyo aleki nga to oyo batya liboso na biso nyonso aleki biso nyonso viluvile baleke mbanzi singamene viluvile baleke mbanzi singamene udianga uyukuta ukalangenga mbanzi singamene viluvile baleke mbanzi singamene vejuna mumbafu deux fois kutute kumekate big one mutaleki azate omoni Kongo balingi kobosa na makambu trop dangwe na générique na suka na tunie Monseigneur Bilkington monsieur Yukata yebisanga soko na 40e niveau Monseigneur deux fois après vieux Dieu m'a Monseigneur Bilkington tout moni non bah c'est le animateur ba belé ma tout ba sala musale belé ba c'est da capo ba Blaise créateur ba za animateur ba sala bon ba Air Force One ba Maestro Fabregas ba Goldberg ba ma tout ba boire bien mais ozan kumu na biso c'est big one Juna Mumbafu koko maître yende fait biso to landaka ye to lotaka ye to talaka ye mutu to aleka kaka Juna Mumbafu siko na zara na ye na solaka na ye ataza musika na poto a conceranga donc beaucoup de respect na koko maître Juna Mumbafu respect na Spawn Macintosh Bilkington monsieur Yukata yebisanga so na 40e niveau yebisanga so na 40e niveau pour bazoke zobima 4 minutes 30 dans sa bazoke zobima tenez-vous prêts na ebisha TV ndenge kendaka tenez-vous prêts dans sa bazoka na docha mambanga dans sa bazoka vouloir pas vous allez danser dans sa bazoka attention mauvaise haleine. Merci beaucoup on est qui bongo Rwandaka émission déjà tozo kitara malembe donc Rwandaka tozela dans sa bazoka mukonini la danse la plus facile ça c'est pas ça machin deux fois tozela mukonini ko ebima mukonini to pesa date te ba la mukaka bon matin pou
baoki dansa bazoka baoyokaka pou ebimi mpo eza mpa bangunza bazolobela ngo na makambo bangunza baesenga Rwanda katika na plan tolobela ngo makambo mpo nakozo te musique eza pasi mpe mokili eza mokili ya bandoki ya mitema mabe bajalousie monde na musique eza mabe bakolinga te oévolue bandoki obimisa eloko no bakei na butu bafina ngo obeta te oyoka te à l'occasion de rien osala bango eloko te boyebani te eloko te motema mabe kaka alors faut kima pa bangunza faut kele pa nzambe fou kama ena santu ozo comprendre amen ozo ela pa nzambe soki baye bakuta na chibenda nzamba leki tu papa mama nzambe nde ozo comprendre po mboka oyo soko bimisi plan bakokende na butu pena kuraka yesimba te siko nzambe muta ko contredire bango deux fois. Merci beaucoup Wandaka. Donc émission abiso esuki awa mais te orobwaka yo kananga émission kendaka orobwaka ngana osaboye na des annonces émission na tiki yo bwaki batu no pe obeteli biso mo papa parce que balanda Jeskivi TV o balon na minute pe babina moke dendo oh tu zarate oh je vais sender no ça oh ça la musique yango na ko sayo dendo dendo est-ce que yo zana dendo c'est facile mbalio sombwa zana dendo kidi dendo ba mama dendo mbalio sombwa zana dendo ozana dendo est-ce que yo ozana dendo toke dendo ba mama dendo est-ce que yo ozana dendo. Merci beaucoup. En tout cas, tu es un animateur. Oh, on est un bon animateur. Appelez-moi Paracoumando. Merci Nzambe Pena pour ma ramozo Fongwama. Donc Nzambe merci. Appelez-moi Paracoumando Amela Grenade. Paracoumando. Moi na ya fait regola. Ba Gaulois, ba gladiator. Rwanda kayeyo. Tozo bimisa dansa bazoka. To laksa bango ke mana za moi na ba gladiator. Moi na ya fait regola pal Zuria. Hein? Moi n'a pas le sourire. Le maître de votre maître, Berado Prince des Amunda. Le maître de votre maître, Didier Horoscope, directeur, coaché. Directeur Didier Horoscope, pays Makambo RG, 512. Deux fois T. Lopez qui poba. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ezoya, merci beaucoup. Merci Nayo, caméraman, Abisso Sami Saxumbaï, hein, Babi, Pichu Matez, le baron, la Pession Beauté, hein, Hervé Borsalino, en tout cas, Boza vraiment belé, Bato Bolandi Bisso. Donc, on a Pession Beauté. Borsalino, Yona. Ah, on a Pession Beauté, leader Borsalino. Ah, Borsalino, mais là, Marangi Pema. Borsalino wala musunanga ya ebi makambo one to banya one to kendeka bio ta presenter bio to kena biso kamele yo malembe kaka ya Nzambe Babi Borsalino TV Hervé Borsalino TV bo s'abonner parce que clip na bino aimons nous vivants to linga tant to za bon moezo ya déjà za na 400 extrait hein okeka na YouTube beti Borsalino Hervé Borsalino TV au romona a obimawana donc on voit clip ya aimons nous vivants Wandaka roboka crimoko otike batuna ambiance babina na ngonga kitina kenanga na bo rapé bato numéro contact bela oboki ozonda na bato oboki de bon pesa contact otika la ka pona appelez-moi Paracoumando mais la grenade appelez-moi Paracoumando so moni na lobaki mabe yo biga internet na ndenga mabete to lobika je jure de dire rien que la vérité. Rien que la vérité, donc on a pesimote dans le maître de votre maître, Berado Prince des Amunda, Yada Dangwabana, Chico Simisi, na pesimote dans témologie peuple mundibu, Tabou Fatou top modèle en Autriche, maman n'a Tabou Fatou, Cheda Tamboué, Caritas, Cheda Tamboué en Autriche. Merci, contact. Ah, émission de Boé. Au fond, il y a un clébo, au fond, il y a un Franck Sema, il peut bâtir la. Ah, Franck Sema, il dit Souka. Afrique Info, on a l'Eli. Ah, Afrique Info. Ouais, on a passé numéro contact plus 243 81 89 72 958. Appelez-moi au rejoint Didier Horoscope, sur Bengozu, directeur. Didier Horoscope. Donc, il y a géré ma numéro, ma bureau, tout. On reçoit Didier Horoscope. Plus 243, 81, 89, 72, 951. Soro Bengozui, Didier Horoscope. Bossolola. Manager Nangape, Zachary Mwamba. Petit Zaclé. Maître Cicero Bakumba. Bofaya, Psaume 35. Soif de servir les autres. Soif de servir les autres. Maître Cicero Bakumba. Merci beaucoup. Musique. Nzembo Moroko. Nzembo Terana, Nzembo Te. Est-ce que y a Zana Dendo?
Asana dendo. Dendo, dendo. Dendo, mama dendo. Dendo, ya dendo. Dendo, mama dendo. Malio sombo asana dendo. Asana dendo. Dendo, mama dendo. Dendo, dendo. Est-ce que y'a asana dendo? Asana dendo. Dendo, mama dendo. Voilà donc yango wana dendo bozo so yango kala mingi te. Appelez-moi Paracommando Amela Grenade. Oya lieba sokate apusana toke. Dans sa basoka. Kongolia basoka. Check à suivre. Chesquivi TV. C'est notre chaîne. Chesquivi TV, c'est votre chaîne. Chesquivi TV. C'est génial. Partagez et abonnez-vous.